Mais alors, au faire un bébé, c'est un Bill Clinton. Oh, tu as dit mon bon athée. Tu as dit mon bon athée. Ah oui, c'est pour le temps, tu on est dans un moyen, on est un motif. On est un motif. On a bien entendu, bah, on a oublié qu'on a zalagate. Surtout mon athée qui Jésus de Dieu s'habille sin zembo, Esaïe a si kanamatoï na. C'est ça. Regarde-moi. Regarde-moi, bien affilé, qui tokimo aussi. Donc, maramunio so qui toko donc na habité. Bato ba saka ba analyse, mo te ba bungi. Ba komo ya hote nzembo na ngai. Hote bor na ngame, lobake ba yimbi ngo fo. Yaka ke eza fo. Esimbité, na habité, bazo bimate. Bato wana vraiment na mona ba osuté. Donc, quand babi elembe faire go alembi wana est-ce que ma concert pas ko yemba kaka nda yemba ibongo. Jésus de Nyon saza mutu à travers la voix. Wana eza déjà le rasa les simple. Eza simple, wana do muke. Wana ko muke, eza simple. Oh, eza rumeur te oh salami bato surtout ba moni. To moni lelo Tracy oh ya bino ya mouvement to bi ke ye pena manager pena ya posa boîte droite ya Ferigola. L'autre moni lelo ndeko na biso Emani ya Fali Poupa abeta ki na RTGA mbata pour le monde. Wana eza vertige à poto. Il a vertige à poto et salié ba meme poto alika salelo moko ezala raté. Mais to kotanga été poison et loro taemba. Yo ebelo taemba zate aemba nini. Aemba nini bozo scroquer orchestre bato. Bozo scroquer orchestre ba meme poto ya ofele, tu n'as rien fait. La musique congolaise en tant que chanteur na orchestre on emprunte ni asala. Là no ba alimo ezala tanzo kalibate. Ekwelinga lelo yakotala basi na mote manaka wana ye na imba aimba te. Merci beaucoup surtout ya mère rêvé ba solution tifi motema ya kumu ya papa balobi pour la bakala bino ba maman ba papa mère rêvé ba solution tifi azawa pona bino babi évangéliste makasi kumu ya papa ba bébé c'est le kama moi si ya pembeti nati babi ye moko bibisi lopez automatique systématique moi si nzabe babi et mon partenaire pouvait me redire que mo kérostina et ye moko balobi bash bas de gâcher de moi-même 5 étoiles et pourquoi pas pam stimosi grâce stimosi et merci à vous nga mamuluba o ko na possible dédicacer bino bo benga mamuluba ko sala nga vraiment pe bien o pese loko zue loko babi soloka libanga ava boko fo pesa mboko babi merci à ye moko emine taswanga image qui tourne merci à Dieu qui le na zana invité na ngalo na plateau ça nga mamuluba to linga ke petro Mathilde de Gaulle la mbia biso ko Mathilde de Gaulle to so la babi ba kamiko eza para bango fina nga Mathilde de Gaulle bonne santé pepele mamuluba makambo bina ngolobeza mambo ngolobezali donc mbote na batutu ba Hollanda biso na chaîne na biso kitoko ba batala biso de temps en temps awa bo continuer ko tala biso avec mamuluba donc tout le temps a obenga toza dispo pona ye pona makambo tu quoi vraiment ba mbote na batutu ba Hollanda biso Mathilde de Gaulle apesi mbote na ba vina nga bato Chanvumbi les boursiers ya Gabi Mbuta mwana muzombo na Dublin Nzungu Blanco monument mokonza Bourges Trésor Boulanka ya Iguette Yamel la Turque noire donc bambote Beliska Boza. Auto betana le solo le to kaki papa biso Ferigola Jésus de Nias alobi ke bande colonie surtout ba beta na maison mère apesi bango ba chance ya apesi bango ba champ il dit on est qui fait ndenge ni mtozaka na Ferigola Jésus de Nias azaka mta innovation to bengi vient absolument le roi de la forêt aza to bika mukonza stratégie. Voilà, l'élo, Jésus de Nuance a une innovation et ça a une descendance. Alors, la gala, moi, je suis bovin, habité, baninga langa mususu, na préféré na reyem bana bango lisusu. A reyem bana bango lisusu,
azongisa bato bafani ya maison mère bilengi ya wenge musique ya maison mère bilengi ya wenge donc yango wana azwaki idée abenga baninga na ye oyo akozala d'accord aye koyemba tie chanson donc c'est ça mais pas tout le monde balobi kaka bancien ya wenge parce que ti yo mamuluba aux anciens ya wenge te bancien ya wenge toyebi basere na biso wana bajeanne masamba voilà bazo confondre bancien ya wenge ta babindombe jidete mulopwe Didier Lacoste muke tonga Adjani bon Lias bazouye pour na fusion ya BCBG na maison mais voilà Papi Kakol c'est bondo hein tout ça na ba alimbonda bancien ya wenge bangwana voilà mais quand on animateur pour aussi Bill Clinton c'est Léo bango kutu dara bandaki da musala Spawn Macintosh abandaki da na ndenga kin DG ça déjà mais azo ba ke banzembo offert à BBC nzembo Bill Clinton oh ti naibi mambona te oh moni te naibi mambona te abi nzembo banzembo za ye te wana eza na ngoye te wana yango te wana yango te wana naibi yango te nde bafana na wenge nga na zalaka te surtout mona toyiki Jésus de Nyonsa bimisi nzembo eza ya sika na matoyi na nga c'est ça tout le monde le peut ba poster Jésus de Nyonsa ba bataille tout le monde yena maman na biso Céline John ba photo déjà pesa ba biloko tout ah bon featuring déjà bon wana nga nakoloba boye te nga nalobaka makambo naza précis nango oyo eza déjà prêt nayebi ke yango voilà fona swana bureau na tour na susu pour ne tosaba émission bona ya olobela oyo moko eza correctité quoi voilà donc par rapport à ça tokoloba makambo eza juste oyo faut toloba oyo eza juste te nakoloba ngo te spéculation eza rapport mo vrai oyo babengaka radio trottoir emo mpe komaka vrai informations mais pour le moment nga naza na information sûre te mpona wana regarde-moi bina filé kitoki mosi donc makambo nyonso kitoko donc nayebi te bato basaka baanalyse omo te babungi bakomo ya oyo te nzembo na ngai oyo te bor na ngai mais lobake bayembi yango faux yaka ke eza faux esimbi te nayebi te bazobima te bato wana vraiment namona baosute moto babi elembe faire go ayembi wana est-ce que ba concert pa kokoyemba kaka nda yemba ibongo Jésus de Nyonsa aza mutu à travers la voix wana eza déjà eloko asala eza simple wana komuke eza simple eleka déjà jour mosusu na répétition ameka kopesa accent nango naye comprendre ke ezalaki yango lelo nde naye comprendre ke ezalaki yango voilà bavi kitoko wana nyonso wana makambo wana te mama bavi wana tolobela yango te omamba bavi bamosusu babustaka mpe makambo Jésus de Nyonsa aza leader oyo aza accepté na public congolais donc maman ba vie c'est bien mais est-ce que bato bayaka musique na yo point d'interrogation pour autant c'est la chose ba vie mais to rep na yo to kuti be massa na yo moka ba fan ba zate bato li banda li ebele ba beta na odam ba mso ba mela na terrasse mais ba otala o teza défaut on comprend donc voilà oh bien que le mingi eza popo ya ba oh eza rumeur te oh salami bato surtout ba moni to moni lelo Tracy oya bino ya mouvement toyebi ke ye pena za manager pena ya posa bois droite ya Feringola yo tomoni lelo ndeko na biso Emani ya Fali Pupa abetaki na RTGA mbata mpona yo mona ndeni wana eza vertige ya poto eza vertige ya poto esali ye bamemi poto alingi asala eloko moko oyo ezalaka te mais tokotanga ye te po aza na eloko te ayemba yo oyebi eloko ayemba eza te ayemba nini ayemba mingi bozo escroquer orchestre bato bozo escroquer orchestre bato bamemi o poto ya ofele tu n'as rien fait na musique congolaise en tant que chanteur na orchestre wana empreinte ni asala nga nayoka ba alingo ezalaka nzoka lipete ekwelinga lelo yakotala pasi na motema nayoka wana ye nayembani ayemba te lokola ayemba te outi poto askoke orchestre non premièrement deux aye kosala vertige ya poto kwiti putu tobengango kwiti mputu oye na bilamba ya mikuse okomi kunki likolo ya bat-shirt eleki mikuse ezokima moto olobima libanda t-shirt fo ezalaka molai ebomba ta ceinture soki olingi nde monana yo moko goti boye nde totyaka yo moko okelango boye biso tokanaki sasa tolataka poto nga namonana poto te me nalataka mikili bana na short basket ti likolo nalataka poto
yo ye poto uti kutu poto ye na bilamba Turquie ya mikuse so sokolonga na katini et comme mikuse lisusu wana fa da dinsa na katini tsaka na pressing et comme mikuse te so tsaka na katini ndezo comme mikuse ya wana comme so kunki tonton ko bandela soute po ezambala suka pe ya liboso biso to ba soda ya makasi to kokake na banda po yo melanga na babara bandalo wala ba chance kutu mayinda ngo babomia ya nika mayinda na ville ngona to mona gete aoya sana ba inga suka aomela na ye ata tour Eiffel ya kate uti poto na papa boma moto tika loyenge po ozara na bandal me bato bandal yo kelaka baza atika mambwana biso tozawana mati de gol tozawana tosaka nde musique yemba nde bato ko na bafle o ndenge lo bamde ko na Fabrice Gas rendez-vous na bafle azana na raison biso tanto ka bogira soki nazalaki ata courage mbele na zuwa Claude Wonga ozala wanga motema ye présence na ye saleli na yo ekamwisa ngai wana boete eloko nini batio na motema po lelo koma boyenga ye ne quitte jamais celui que tu aimes pour celui qui te plaît mon amour motema na ngai zo reproche nga nanu na sepeli te gibopopolo ya Denise kotisanga tina destination ya elengi nayoka bien héritier mokubaka baza nango te ngungi ayembaka na komeme bulwe donc niveau aza na niveau te ngungi ayembaka na ye bien melodi na ye mato eyina ye lila pikara mi mayumbu jeri mbala chérie comparé présence na nga na ngungi mon bébé ambassadeur vote singa présence nanga parafin ezalaki diamant lelo ekomi obongwana mama e Alexis Mfumunti kibokopolo na ngwanzu polidor lofaka kulpa dikunzi héritier mokuba Merlin le prince Shaki Moussaou donc niveau oyo baza na ngote azata na niveau te ya moi 3 vocalo pour ça na sala na s'allonger à bungi yo ba mimi ko bo komika mikolo ga fil ngwasuma poto ya ba luka ali ya ba misene sele ba vertige bo ko ta boîte fort non biso ko ta déjà boîte so ya rapé boîte te na vanda boye na so tala bato ba ye muta muta parler na programme na ya mela na mwasi na ye abela be massa na ye yo wana okomo luko soutirer $100 biso zaka bongo te biso to yaka wana na zana tina nga dola nzimbu to vai na biso to baye moi mela nga sucré eza ya kosonda ya bilango asuma na vai na meli so na kota kata boîte so mi ba Red Bull na nga mi balé énergie sans on entendre la tongo na meli énergie na nga sili na so ngi ndako na gelala so whisky payame wana abaya ya ba meli whisky eza tene yo yaka kaka baninga ba sobi whisky na bango oyo zo sengi verre ocho vande zo baye faux musique mais oui ba misi bele ba sala ngo ba misi bele ba sala ngo bakendaka boîte pona matolo bakendaka boîte pona kokeko tcha kota mbongo na boîte te pona matolo na boîte non misi fa ka boîte ayiko somba fu ba no benga na boîte biloko na fuko chango muni misi zo telenga na boîte ava kota botuni mbongo ah ouais ba peso droit d'entrer au fele kota oui tu as droit à musiciens artistes mais tant qu'on continue na kati bimisa libenga somba o bomo o pesa pe valeur na orchestre beta eza que nous ça la soni na orchestre yo mo senga c'est faux oh wala misi banana bato ba uta ba poto wana oh bato poto ba mo ba uta ba poto ba ke na senga ba boîte donc désolé donc boke sombara boti ko teka ba catch boke somba bo bimisa na mbenga boke sombara mais franchement pas même une semaine te mamba bike voilà une semaine bakutana na confinement bazu bien te bazu bien te bakena na confinement bakangami na parler bino pe bukangami na parler bobeta la matolo bon moi te confinement ya poto des confinement biso zaki na état d'urgence gombe yaki confiné mais badano bima ba comment peut la bimi mais mi kilité au comprendre sauf quand yo au foot 130 €, au foot 400 €. Tu vois donc voilà biso mingi boulot makambo boya na sope bolingi ezala nango mais so lingi pe gauche droite ya laka eyo buna boye tikende ko omoni mbinga ya nango makasi te muku ande mtera makasi na musisa yango mibale wande bilo makasi de ko buna lo kolanda te au piège abeta bana banda bitumba na babugania ete
Et à révéler au pays que Lelo, qui est musicien, mon pays à Fokatayo. Non, bah, méga le wanate. Non, bah, méga te. Non, bah, méga te. Non, non, mon ate. Kappa, mon retour, ça y est, eh, non, bah, méga te. Non, non, li tutu, na vaina quoi, na baye, na ke. Na rose na mère, na vaina na mère, donc la place na za. Yo, yande mutana moi ça bien. Yo, va na nilo tani musika. Oh, yo, basoni, yo, mo yena moi ça ndika, yo, yo, moko. Mais na yo qui est là oh Jésus de nous faire rigoler à lobby que ba musicien orchestre na jet set ba le kasusu na RTGAT pour na mambo le cas qui est manina Tracy na RTGA tous les gars RTGAT pour le kasusu na émission ya par exemple mais ça a fait ngai Tony Coco kutwala tu as émission Tony Coco et ça là qui émission ya oh ils a dit à Tony Coco. Ah oui, c'est-à-dire Tony bon, na évité. Message na qui on pas na yo, on a joué. Non, na joué. Non, na yo qui on dit. Non, na évité, faut na yo ka. Faut na yo ka non. Autant que des missions, tant on a qui émission tout na programme, on les gars RTGA. Siko ah te ko ke kuna te mikolo to cha na boy. Wande na yebike bon. Lokwana na tunité na moyete. Na éviter, moi na information. Bon pas information nga na yebi na zo pe ka kana bot kasiko. Mais siko so pe za bongo yo na o muno wo sade. Bon, eza mibiko koyi na mboka bon. Biso photo exécuter kaka. Ah, biso photo exécuter. Il faut to exécuter kaka. Yango na mamuluba. Pour tout ça répéter pour comprendre que tout ce que na question moko ya suka elinga lelo la musique pour artiste ça danger tolo ba fanatique ba bundi musicien tel ba bundi lelo ce que la musique ya 5e génération et comme quoi arriver que quoi révéler bino que oh mu tel bobo tel bambata pourquoi te yango na biso la vertige à musique vertige à poto azarane bongo te garçon ameki mais et simbi te po akotaki kasho oyebi te bakangaki ye kutu bayebokoluki ete babengaki na telefone yaka yo moko mpo so baluki yo basala desa place moso oza nde abomaki moto ayaki mpe akangamaki lobi na tongo nde aza naza elike mbala nsima obandela te maka ozo azalaki te yaki chef d'orchestre kinde na parquet te baki na inspection générale esika esukisi la police parquet kuna bafundi mutu te kuna banda osamba kuna nde makambo nde elaki kuna bano juge kuna pa mbila donc yobikaka soda mpe naka yo juge policier qualifié colonel donc yebita jugeaki makambo donc voilà mais biso tocontinue boulot na ye asalela poto na ye awuti biso tosalela boulot na biso mpo biso boulot nde musique eza mikili te musique eza boulot okendaka bapoto mais on elo mo yembaka te bato bayebi donc seke oza nel donc sale makambo mpo ayemele otemaki poto bon kuna na poto mpo asali nini omoni te atiki nini rien voilà wata comme biso ya fait émission ya biso badédicace na bato ata biso pa mare ve basolution tv danger napesi badédicace na nga na tonton Lukuki la Mantiale, Sandra Antonio Maman l'Angèle, Amélia Luzolo, Nabosanité Trésor Boulankai, Nabosanité Igmbo Junzoko Immeuble, Nabosanité Momo Kifu ya Micheline Baongola, Nabosanité Yvon Fuku Ibumbu, tonton Tunga Transport, Gino Selo Landenois, il y a Clarisse Panzu, Chico Simis, il y a Nadej Panzu, Laskoni Mbunza, venanga dola nzimbu na bosanité to chamvumbi le bourse ya asu grâce mutombo donc venanga Louison Makangu venanga Gauthier Mascotte l'homme idéal ve Kovo Mambwene boss na bosanité ya Papi Balu ba mote belé ska ozali bato bazanga pene belé na ofuye bango pena na mutu po babima po yebika sans bango matro vraiment dans ce qui on a mutu et chauffé bato baleki tellement belé na mutu sans en apate pour nazo sabino dadi mavungu le pichari suka Christian Lukoki ba condoléances na Christian Lukoki
maman bakuti ko perdre maman bango na Serge Luko qui mannequin de Orléans donc bakuti ko perdre maman Koufaki donc ba condoléances na nga mes condoléances na les deux frères Serge Luko qui et Christian Luko qui poto na poto eza nzela ya batutu biso tout tokoleka toyaki pe tokoleka donc voilà qui te retourne à bango donc voilà bozala bien bofanda kimia bozoluka boye ba continuer chemin biso to bunda beto kozala na passer na matanga programme so bimi komelanga master na yeba ndenge eleka Serge Koki wa c'était la mati de Gaulle de Ferrego la babi oh c'est to loba yango to lobi et merci baboyo tu m'a rêvé ba solution babi yemo na moni yemoko balobi André le jeune premier de Paris la personne bote beskoza et merci à Deo Kikodi et merci à Patrick Ngambe au bazana posayo baboko libanga sera baboko fo moi loko pesa loko ze loko bisou bye. Mama,